Déclaration révolutionnaire. Déclaration du mouvement Debout Katanga pour la libération du Congo, en sigle MDKC. Nous, signateurs de la présente déclaration du mouvement Katanga Debout pour la libération du Congo, vu la crise multiforme et le retour à la tyrannie sanguinaire de Félix Tshisekedi Tshilombo en République démocratique du Congo, depuis la passation pacifique du pouvoir en 2019. Considérant les violations intempestives de la Constitution de loi et des droits fondamentaux, des arrestations arbitraires, des emprisonnements sans cause et des assassinats ciblés des notables politiques, religieux, des officiers généraux, supérieurs, subalternes et des soldats ressortissants de l'Est du pays, comme du Katanga en particulier, ainsi que d'autres forcés à l'exil, loin de leur pays, la République démocratique du Congo. Considérant l'ampleur de massacres et tueries ciblées des Swahiliphones, notamment de Katanga à Lubumbashi, Ah oui, 2026 tukiona tuifike kwa Mungu atasaidia. Njoo hivi ni kama ni za mingi ziko kama kenze. Ni za mingi. Sasa wanaanza kukupa maneno ya kurudia. Sasa wanarudisha huko. Ni za mingi sana. Wanaanza kisa dawa wanashaanza kukupa tu anza retire bana. Sasa walifaa kule chini. Sasa Uvira sasa Amerika kule kama kule Uvira kwa walipika. Amerika wapiga sasa mimi Amerika kwa mwao. Nakwambia juzi wanapitisha mama. Numera Force Katange MDKC. Wanaume tuko na progresse vers Mitwaba, wewe na progresse. Tuna progresse ini maranfort zetu zenye ziko na kuya. Il arrive des moments de la vie où nous nous posons des questions sérieusement sur notre avenir, où nous nous sentons perdus du point de vue de la santé, ça peut être une maladie, du point de vue professionnel, du point de vue relation familiale, ainsi de suite. On se demande finalement qu'est-ce que je deviendrai du point de vue économique, surtout dans les conditions qui sont les nôtres. La première lecture de l'Évangile nous donne une réponse qui doit nous consoler dans la mesure où si nous vivons toutes ces réalités-là dans le Seigneur, une chose est sûre, avec lui, nous nous en sortirons, avec lui, nous vaincrons. Vous savez combien cette parole me console et qui devrait aussi vous consoler. C'est pour cela, chers frères et sœurs dans le Christ,
Dans certaines situations, vous voyez vos pasteurs, votre archevêque et les autres être vilipendés, traités de tous les maux. Dites-vous que Jésus est passé par là. Si lui, le maître, a été traité de pécheur parce qu'il n'a fait que ce qu'il devait faire, à forcer nous des hommes, quand bien même nous sommes ses serviteurs. En même temps, c'est chacun de nous qui est Mbote na balandi nyonso ya émission masolo ya RDC na Lingala nazali molobeli nabino molobeli ya peuple ndeko Jonathan Lumbila nazali acteur politique journaliste na kabola kanabino ba masolo nyonso etali mboka na biso ba masolo o ya politique ba masolo o ya sécurité ya économie nyonso o elekaka na kati ya mboka na biso tovandaka tosololaka topanzaka nteke totalaka nini ezali vraiment koleka na kati ya mboka na biso. En tant qu'acteur politique, na yaka na pesa kaboyebi na ngai, bwania na ngai, makambo ifalaki esalema ndenge nini, makambo ifalaki etambola ndenge nini, yango toyaka tovandaka, tosololaka na baimboka nyonso o bozali to kabola ba ide bino na ba commentaire, ngai awa, epi natangaka ba commentaire na bino nyonso na landelaka makambo nyonso bokomaka, esalaka nga vraiment plaisir mingi ya koyoka, ya kotanga bino, ezalaka vraiment kitoko bobi ke na chaîne tozaka ba rubrique ya ba émission mibale pouvoir ya peuple ODG bimaki kuna tozaka na géopolitique international régional na national et puis tolobaka na balangi ebele to pe na ba minoko ebele et puis tozaka na émission o masolo ya RDC ya Lingala yango tosalaka effort elika 1h du temps po eza émission moko ya briefing ya plus tolobelaka ba makambo ezalaka kaka chez biso babengaka ngo géopolitique national ya kati ya mboka na biso donc yango wana awa na pesa kabandeko na ngai ba information nyonso kadiosha ezalaka te lokuta ezalaka te toyaka topanzaka vraiment teke kitoko na bino ba imboka totala mboka ezali kokende ndenge nini voilà ya boye tozo sommer na kosenga la bino bo like bo s'abonner bo activer cloche ya notification bo tika moi commentaire et kosala kitoko na lingaka kotanga bino ndenge na lobby. Ya mibale ezali kozwa lien ya émission oyo partager na ba groupe na bino respectif na Facebook, na WhatsApp, na Instagram, nyonso bisika nyonso bozali bokabola yango, bokeisa message oyo ekende vraiment etambola pena epa ya baimboka nyonso ya misato oyo ezali botika latina suka lolenge boni bokoyeba makambo ezali koleka ndenge nini kotala émission ebandeli tisuka ezali bongo nde bokubanza bokoyeba makambo ezali kotambola ndenge nini na kati ya mboka na biso République démocratique du Congo ya suka ezali bo s'abonner na ba page nanga respectif botindela nga ba demande ami na page nanga Master Jonathan Lumbila botinda demande ami na page Parlons Congo RDC botinda pe ba bo like pe page ya pouvoir ya peuple kuna to partageaka pe ba information nyonso ya mboka na biso et puis na suka bokende na compte nanga TikTok bo s'abonner massivement parce que kuna koleka ba action politique ya le peuple nous réclame tozo senga pe ba adhésion na bino PNR Azali déjà prêt, Azali na posa ya kokota action politique au bundela mboka, ko se sacrifier pour mboka, bo intégrer na regroupement politique na biso le peuple nous réclame numéro na ngeza wana boko menangai, bato bazali na posa ya ko intégrer regroupement politique PNR, le peuple nous réclame. Voilà. Masolo tokobeta lelo ezali masolo o ebimi na kati ya Katanga. Boyebi eleki déjà mikolo ebele, tozo kende presque un mois. Na betela bino ba masolo ya rébellion o ezali na kati ya Katanga. Batu mususu bazalaki ko ndimangai te, bazalaki ko loba wana ezali ba bluff, ezali lokuta, kadiosha, boye na boye. Patrick Muya ya abimaka yemoko aye kondimake rébellion esalemi na Katanga. Lelo ezali po na mbala ya liboso. Rébellion wana ezwa parole esa la déclaration politique. Na kati ya Katanga bazwi ba territoire tokotiela bino bilili et puis basali déclaration politique na bango pona mbala ya liboso. Tangu ndeko Jonathan Lumbila na yaka kopesa bino ba information, na yaka koloba makambo ya mboka, na yaka koyebisa bino makambo ya boye ofinganga, ya boye o critiquenga, ya boye o ya kokoma bikoma koma kende na nokoluka o vérifier information. Tala nanu eske makambo na lobi ezali lokuta to pe ezali makambo ya solo yeba nanu koluka kotanga pe mwa mingi na yebike batalibe ebele batanga mingi te sikoyo rébellion ngo esali déclaration lelo tokotiela bino bilili
na kosi to eza makambo ya solo awa na tikalaka kosala kadiosha te bino nde bozali bakonzi ya kadiosha lobi kuna pe koya bokomona pe na Ituri bakosala pe déclaration politique na bango ba rebellion zoko bima lokola mayebo pona nini tokolobela yango na kati ya émission oyo tokolobela pe makambo ya Uvira Corneille nanga a ordonné bakwesa Uvira hier topé lobi elekaki masasi beti na ba territoire ezalaki ya koyinda tokobeta pe masoloana ndeko Chilombo azoyokana te ndeko Chilombo azali na panique totale à perdre contrôle ya mboka ayebi susu te mboka ezali wapi mboka ezali kokamba pa nani ezali kosalema ndenge nini na Ituri ezali ya kokabwana Goma Bukavu na ba territoire musu na maboka ba rebelle ya AFC M23 ya Corneille nanga na Katanga kuna pe ezokende malembe pe kabwana parce que ba rebelle oya MDKC bazali kokende malembe pona bakende kozwa o Katanga bazwa nanu Lubumbashi et puis o Katanga donc masolo ya kobeta ezali tellement ebele bozwelo kwa kolia bozwelo kwa komela bobenga baimboka bolo ba pouvoir ya peuple bimaki soko silisi a Hollanda ki pouvoir ya peuple te ozongi okoti na chaîne okelanda pe pouvoir ya peuple pour ba information mususu kuna pezali surtout makambo ya géopolitique régionale na géopolitique internationale oyo tolobaka awate a tobeta aka makambo ya mboka na kati ya mboka na biso tokozwa bilili ya liboso batente oyo bazali komeka koya kokotisa biso bulu yeke na oyo etali constitution et puis tozwa na Kinshasa yango totala mboka ndenge ezali et puis tokembala mo makambo ya rebellion leo tokende bala mo na bitumba wana ya rebellion tobenda bilili oyo sikoyo muntu akumpa na Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo tala bokosambo politique oyo tuzokenda na malembe ti 2058 ngana na sombi na kote tokata 2040. On change la constitution. Ouais. Le Congo devient royaume. Ouais. Félix devient roi. Et puis, si Félix vieillit, on prend Anthony. Wajiki. Donc, Boki li solo yango, hein? Ouais. Donc, changer constitution. Le Congo devient royaume. Congo aux royaume. Canet Belgique, Bakoko na biso. Et maintenant là, si Félix vieillit, Anthony prend le pouvoir. Si tu ne veux pas traverser chez papa, ça c'est voilà. Okay. Constitution voilà. Et comme la première république échouaki, comme la deuxième aussi échouaki, la troisième peut échouer. Fati aza kotombola abimisi mutu misale ezo les mona yango wana na Fati il faut tokota 4e république 4e république na Fati Béton qui a dit que Fati asili a kolongwa alongwa na nini biso ba congolais tolobi iyo atikala wapi moto azosala mosala malamu congolais de père et de mère azosala mosala kitoko botika ya bana wana zongelo mpona bosana ya makambo su te omoni na yo journaliste oyo ya na cameraman bino nyonso di nombre soki oyebi souffrance oyo toomona neti nga oyo nalamuka 5 heures obandi kopupola makala kanga komona sante oyo te soki eza vitamine soki eza nameli soki nini nayebi te omoni vite obene oyo bobosana teke bamama bapakolaki yesu malasi bobosana teke biso tokoma kosote bapapa 4 bapapa baza su na valeur te liboso na biso baza su na eloko akoloba te nga fiki nde nabona kozwa ata 50 makango poso nazwi makango te na vivre te bino baninga na yo na ye na bakonji na bino tovota bino badepute tovote bino na baprésident sa biso tokovote bino bobima te bokokonza mabanga te bokonzaka biso mais façon tosufri yango bino babota bino banjeto na bamama obe na bato nde bobotama na fulu bouta wapi bouta wapi
bozana ba famille bino ba papa kuma ba konji wana bozaki na batapasi te neti lolenge biso zo batapasi bozaki liboso bongo te e boyo ko zwaka vi na 17h bobosani ya 4h boye ba ke mboka oyo ava bino bokonza eza biso nyonso union fait la force le biso to pesi bino pouvoir na bino bozwi bani ko konza e kuma ya famille na bino te boleka wa to telemeli bino bozonga wa to te toza batu tozo souffrir oteka ndeni chika leta parasoleil o makala o nini natambusa oishise ya nini na yo na ye so boye kozonga suna président na bino tour oyo bola Mon général Kanto, tu peux sur Mbote, tu as l'action sous vidéo, tu as les massicos na victoire. Parce que il y a tracasserie au baleki, surtout à Pembo de Abokangaï, mais Botika et les sous. Parce que ça la tracasserie na bateau moto, bah chauffeur 17h, drapeau déjà Kitaka. Mais à Bango 21h, bah Okanga moto, Pombongo kende wapi. Oya Pembe, jeune en moto à l'élé, à bien ça moi en hôpital, la salité depuis Tongo, à Robinson moi en hôpital, mais Bazimbongo n'est pas sali journée mobimba, Bakaboli en haut, Bakenango, au monde en débat au Kabola. Mon général Papatala Likambo. Victoire est extraminée na basoda miyibi. Bazo bundisa peuple congolais mabe. Victoire précisément na popo Kabaka, Neko. Bonjour maman. Yuko mona ki batwana. Bazaki ndeni. Balataki noir. Bataki noir. Dans la caméra tonton drone. Est-ce qu'on va tirer papa Freddy Bozalaki? Ezaki ndeni. Moi na mbali babandaki obunda. Papa Freddy kakaboli ba criminali bazalaki na wando babimeli ye mbamaka kangie saki papa Freddy akimi nzela ezo ba akwesi criminel mona tirase. Babundaki dans papa Freddy bakriminel. Babundaki. Ranja bimasko ezo so criminel moya munala bi bo moi abeti. Yoko yaki. Anayoka kitokinako somba loso. Lo bape. Kwese na tirase abeti masasi likolo batinya so bakimi. Après Foto mabi boma yeba bomi abeti masasi. Abeti masasi akufi. Oya liboso abeti na likolo, oya liboso abeti na panti. Yoko mona ki. Sikoton abeti bongo papa Freddy papa Freddy akwei. Kwei après moi na piqué clip. Moi na vanda ki boye, mbala vanda ki boye après la muka ki abande babo kende na nga hôpital. Wana mama. Mbali. Oh papa Freddy kufe mbala moko te. Abanda ki opema. Après bibo kende na nga hôpital, Après la suka ba criminali bazinjela bakimi wando. Moi kwa beti masasi likolo ko balanda bangoti. Bazaki ba moto. Ba moto mi balé 6 personnes. Bataki bilambo balata ko mona yaki ba soda to normal. Elaki ba soda te noir. Bate ba noir. Wana yoto on question balo sa po batami yo mona ba onyoso. Na bandaki mona bango. Merci beaucoup Yaya. En tout cas, voilà, boyoki témoin oculaire. Il y a Maweza qui a zamwana muke, c'est un mineur, maman. Azamwana na yo. Pas si pas zamwana na ngana âge mwana boye. Ada 6 ans. Parce que âge mwana o ya 6 ans déjà mémoire moi des baby qui ba criminel des ba contre ba bomaka. Ko ça mwana pe si metan beli pa bomi. Après bino ko na ba ko lebi ke mwana oyo. De raso ni o mwana o zu âge aboma. Tane Okiniachi, tapo de puta. Kuna tolegata? Kuna beba. Oh, pays mignon.
nakenda wenze nasika mwana ya alala mama bato babukaka bayemba moko baesa bango mwana aza na kati ya ndako bayoka na bango te mama ko bato balinga bakota bakozwa mwana boye babandi obeta bango fimbu bayemba moko babuki ndako ekweye nyati mwana wande mwana kufi balinga ete kutu baba babimisa mwana bazobeta bato ana yango ndi mwana nga banyaki ndako enyati boyo babino moko maboye ezalaka vraiment ta bino moko. Merci maman. Voilà baimboka tolandi bilili oyo ezopesa ngai pasi pe mawa tangu nazali komona bandeko na biso basalaka na Chilombo na place bazwa makasi oyo nyonso bazali nango baluka ndenge nini ya kosala bolamu mpona bakongole baluka ndenge nini basala baluka ba solution na ba problème ya baimboka oyo touti komona na bino batata oyo na ba mama mususu basangani mpona koluka ndenge nini ya ko changer constitution ya mboka na biso on dit ezalaki toilette papier toilette o bakendaka nango nzongo ikena nzongo inene on dirait ezalaki document ya batata na ba mama na bango koki ko signer on dirait testament ya batata na ba mama na bango on dirait ezalaki papier moko boizanga tina bazobuye bateke constitution ezali mobeko ya plus de 120 millions d'habitants ezali mobeko ya ba congolais nyonso bakoki kolobaka nango te lokola ezalaki ba je na makambo nyonso ya bozoba na bango bakotisi bato oyo bazali kosenga ko changer constitution bazali na moto ya mboka na biso 8 ans tozokende 9e année élection ezali na 2028 Chilombo doit partir il faut akende batata wana 8 ans misusu bazalaka ba ministre misusu bazati lelo ba député ba sénateur ba ADG na yebite banani botuna bango bilan na bino na 8 ans na Congo ezali nini bilan ya Chilombo lelo na koloba yango ya 8 ans bilan ya Chilombo ya liboso ezali détournement moyibi ya mboko ya mbongo ya bakongolais moyibi ya mosolo ya bakongolais wana bilan numéro 1 ya Chilombo akotisi biso nyongo oyo tokokoka kofuta yango lelo te mboka ezali na déficit budgétaire Chilombo akei kodefa mbongo na oyo babengi Fonds monétaire international FMI tozali na nyongo ya plus de 16 milliards le pays le plus parmi ba pays les plus endettés oyo ezali na banyongo makasi na kati ya Afrique Congo ezali azwaki Congo na nyongo ya 3 milliards 500 millions leo tokomi na 16 milliards mbongo wana tout bayibi pourquoi parce que tozana nzela te tozali na courant te oyo babengi lotiliki tozana mai te tozali na eloko te mboka ezali ya kokufa dollar ezali ya komata franc congolais ezali ya kokweya peuple azali kosouffrir lokola eloko mosusu donc bilan ya Chilombo ya liboso ezali moyibi régime ya ba miyibi baza miyibi lokola bayibi trop bazwi basi ebele baboti bana ebele bazali na ba dépense bazali na ba makangu ebele balingi kovanda na moto ya mboka pona kaka balesa sentiment na bango mabumu na bango na ba famille na bango parce que batata wana 8 ans au pouvoir ata image ya kolakisa batu te no tozwaki mboka awa tozomemango quelque part non babomi mboka bilan ya mibale ya Chilombo insécurité tango tolobaka insécurité ezali kaka guerre na STT insécurité pe ezali kuluna o azokata mutu machette na tongo na midi insécurité ezali criminel o akangi na butu akangi na tongo akangi na midi ndenge bazoboma insécurité ezali miyibi o bazoyiba ba mama o bakendaka kosala bokasi na bango bateka ba matembele bandunda balesa bana insécurité ezali babomi o l'état azali te insécurité ezali absence ya justice na mboka na biso justice ezali ya deux poids deux mesures
ezali justice ya babola na justice ya batu ya mbongo. Donc wana nyonso ezali insécurité, bila ya ndeko Tshilombo insécurité ya liboso amemi na mboka ezali kaka na ba province te ezali pe na Kinshasa. Insécurité ya koloka. Insécurité moko ya koloka bandeko. Donc tozali kotloba ndeko Tshilombo okoki makambo te kanga bisaka kende na ba aventure ba comédie o bozali kosalisa batu botika bosoba wana oya kosimba na constitution moto ekopela na mboka wana moto ekopela wana Tshilombo okokoka koboma yango te. Bila ya misatu ya ndeko Tshilombo incompétence ndeko Tshilombo na régime na ye bazali ba incompétent lokola ya liboma. Bato wana na yebi te batanga to batanga te. Soki batanga seke batanga bien te. Soki batanga te eza très dangereux. Mboka ezali ya kokambama te. Mboka ezali na mégestion. Régestion na bango ezali opaque. Mboka ezali na alignement moko te. Eloko moko ezali kokende na mboka wana ezali te. Donc ça veut dire poto conclure masolo oyo ya mboka na biso bila ya Tshilombo ezali complètement négative. Soki tobakisi guerre na Est, occupation ya Goma, ya Bukavu, ba territoire na Ituri, guerre ekoti na Katanga, makambo nyonso. Donc bila ya ndeko na biso Tshilombo ezali négatif. Donc soki bila ya mokonzi ya mboka ezali négatif, musana ezali nini? Il faut akende. Il faut akende bandeko. Tobenda bilili o ezali koleka, totala makambo ezali koleka ndenge nini na Est ya mboka na biso. Soki boyoki mwa makele mwana nga azali kosekana. Tobenda bilili o siko. Naambia wamushi wa Bukavu wasikuwe na masikio magumu. Wakiwa na masikio magumu hii magari yao, kwa sababu mpaka hii sasa niko nasemea huko magari yao ingali pale plene na wako wana vize tena kupatia FARDC franga wapite tu waje. Wamushi wa Bukavu na wapatia minga zai. Ile magari yenu mlinunua ni franga zenu, lakini kama hamsikii watoto wenu wazalendo, ile magari tutaichoma kwa sababu hamsikii. Tunawaomba gisi kabla atukamate uamuzi, kama gisi tunafunga ile njia, mkiendelea kujiunga na wale wa FARDC wenye wako wanakula rushwa kukamatisha nchi, na ndio wenye mko mnapatia franga wapitishe magari. Tunawapatia siku 2 ile magari yenu yenye iko kule Kabunambo irudie wenye litoka. Ikiingia kwa nguvu za FARDC wenye wako nakula rushwa, sisi wazalendo wa Inter Special tukamata uamuzi ya ile magari. Na kitu tufanye ile magari msikile laumu mtu yeyote. Hiyo ndio ujumbe natuma kwa raia yetu ya Uvira na Sud Kivu yote nzima. Fusil à la main, ce commandant et sa femme patrouillent côte à côte. Le couple fait partie de ces nombreux civils congolais à avoir rejoint les milices Wazalendo pour soutenir les forces armées congolaises mobilisées contre le M23. Dans le territoire de Fizi, frappé par le conflit dans l'est du pays, des années de guerre ont brouillé la frontière entre vie familiale et champ de bataille. Lorsque mon mari part au front, je me sens toujours tranquille, car je fais moi aussi partie de ces soldats. Si je dois prendre les armes, je le fais aussi et je l'accompagne. À toutes les femmes de l'Est du pays, je dis venez nous rejoindre pour lutter pour ce pays et le sauver. Difficile d'estimer le nombre exact de combattants dans les rangs Wazalendo, mais ils seraient des milliers à combattre dans l'est de la RDC. Pour épauler les forces armées congolaises et protéger leur communauté, les milices Wazalendo recrutent autant que possible. Je suis dans la brousse depuis 15 ans et beaucoup de mes soldats ont déjà perdu la vie dans cette guerre qui implique les Rwandais. Nous sommes sur 3 fronts, à Pointe Zéro, en ce moment même. Mes hommes se battent là-bas. Nous sommes également à Uvira et à Rugezi. Dans cette région, la guerre ne s'arrête jamais. Les Wazalendo sont présentés par les autorités congolaises comme des forces de défense communautaires qui aident à résister à l'avancée des rebelles. Dans un rapport publié en janvier, un groupe d'experts de l'ONU affirme que certaines milices Wazalendo ont été impliquées dans des exactions contre des civils. Les miliciens de leur côté rejettent ces accusations et revendiquent un combat patriotique de longue haleine. Nous voyons nos compagnons d'armes mourir et d'autres être sauvés par Dieu, mais nous continuons à nous battre jusqu'au bout. Ces dernières semaines, les combats se poursuivent sur plusieurs fronts dans l'est de la RDC, malgré les efforts de médiation déployés par plusieurs acteurs, dont le Qatar et les États-Unis. Et deuxième vidéo, il y a émission Nabiso.
wana ezali ba wazalendo. Nalingaki to attirer attention to pe toyebela to beta sete na likambo moko. Tata moko azali wana ya muzalendo o azali koloba ndenge nini na kati nzela ya Bukavu, Uvira et autres. Wana eza video ya moi eleki moi quelques jours na ngana tshona ba émission mais na bosanaki na maman asimbi munduki to keno na tata wana. Eloko nini en tant que moboti, en tant que compatriote, en tant que congolais ozali komona na kati ya video wana. Video wana esalinga pasi makasi nga nazali tata moboti. Video wana soko tali na sima ya tata oyo ya vandi botala bilongi ya bana wana. Boye bisangai, est-ce que bana wana bazali ata na ba 17 ans 18 ans? Botala bilongi video je crois zo le kanenga nazali koloba boye. Botala bilongi ya bana wana nyos o batelemi basimbi minduki. Botala bilongi na bango. Bana wana bazali na ba 17 ans, bazali na 16 ans to bazali na 18 ans. Na kati ya mboka lokola Congo oyo croissance na vie ya moto na nzoto ya moto ezali mabe, bana na tokoki kopesa bango 15 ans maximum ezali 17 ans. Ça veut dire que bana wana bazali ba mineur. Tata mokolo bongo oyo azali inconscient, insensé, incivique. Avandi na kiti azwi bana ya batu ya mikie to pa azwi bango wapi bakomisi bango ba milice ba wazalendo. Phénomène oyo ya ba milice wazalendo, il faut jour mosusu ndeko Tshilombo a répondre na justice. A violer constitution ya mboka na biso. Constitution na mboka na biso eyebaka kaka armée moko ezali FARDC. Mutu alimentaka ba wazalendo ezali Tshilombo. Mutu apesaka bango minduki na ba munitions ezali Tshilombo. Mutu apesaka bango lomeya ezali Tshilombo. Tshilombo nde ezali kolesa bango, kovandisa bango, kokolisa bango. Bato ba wazalendo bazali na ba rapport ebele ya Women Rights Watch, ya Nations Unies, recrutement ya ba enfants soldats, donc bana ba militaire, bana mike o ba okomisa ba militaire, voilà. Ba exaction, ça veut dire ko boma bato, ba viol likolo ya moto ya ba wazalendo. Biso to boite bandeko na biso ba défendre mboka. Mais ceux qui veulent ko défendre mboka, ba défendre mboka na ba institution. Ça veut dire ba kende kokota na armée régulière. Comment armée na biso ezali? Tozali na o babengi FARDC, tozali na ba JR, tozali na armée, tozali na ba policier, tozali na nyonso. L'état yebi bango, mapinga ya mboka. Comment pembeni ya mapinga ya mboka l'état azali kotika poison ya bololengi ya boye. Mwana mama mukolo azana mondoki azotambola na kalashnikov. Bana ba mineur ole bakende kelasi, bakende kotanga, bakende koyekola. Bolatisi bango ba sokoto, bopesi bango ba kalashnikov, bakende kokufa. Bana wana bazali na avenir molai. Nga nazali komituna. Bana wana bazana ba tata, bazana ba mama, bazana ba... Comment bokoki kozwa bana ya lolengi ya bongo? Bope bango bakende kokufa. Anthony Tshisekedi azali na Belgique, azali kolia kitoko. Totiela bino ba video azali komibinga Prince of Congo. Est-ce que bana wana na Anthony Tshisekedi différence ezali? Pourquoi bana ya ba ministre bazali na ba epoto? Bakimisi bana na bango, bakimisi basi na bango, bakimisi ba famille na bango, batangaka na bapoto basombaka bandaku bani. Pourquoi bango oyo bakendaka kobunda te, bazali na bana partout, bazali kotanga, bazali kolia kitoko? Bino peuple oyo bozo bunda, bozana na salaire ya malonga te, bafutaka bino bien te, bolandaki militaire alobaki lobi elekaki, bozo kufela moto lokola Tshilombo. Na boyi na ngate kobundela mboka, mais pour bundela mboka il faut moins reconnaissance ça. Mais yo pe tata kufa tika bana basa la vie. Bana ana ba okufa na front ba komi sans avenir. Ba mama o bazumi nduki ba okoma koboma ba voisine na ba voisin na bango parce que moto ba ekolisi koboma akoyeba ka koboma. Bande kobotala esika Tshilombo amemi mboka na biso. Est-ce que makambo oyo ezali normal? Est-ce que makambo oyo ezali normal? Botala bino moko. Ngai te nazoloba kaka. Boyo nga naza moboti. Nakotika jamais mwana nga moke. Akota asala makambo wana. Mwana oyo ya mineur fa kende kotanga.
fa yekola, il faut préparer à venir na lobby na kozala ndenge nini. Wana nini phénomène wazalendo ezali pasi de ko Tshilombo amemi bato oyo bisika ya boy. Bande ko na ngai Katanga eza ya kopela moto. To banana no na video ya déclaration ya ba rebelle et puis na kota na loba 3 makambo plutôt ba sa vidéo mususu. Tozwa déclaration ya ba rebelle sikoyo. Déclaration révolutionnaire. Déclaration du mouvement Debout Katanga pour la libération du Congo, en sigle MDKC. Nous, signataires de la présente déclaration du mouvement Katanga Debout pour la libération du Congo, vu la crise multiforme et le retour à la tyrannie sanguinaire de Félix Tshisekedi Tshilombo en République démocratique du Congo, depuis la passation pacifique du pouvoir en 2019. Considérant les violations intempestives de la Constitution de loi et des droits fondamentaux, des arrestations arbitraires, des emprisonnements sans cause et des assassinats ciblés des notables politiques, religieux, des officiers généraux, supérieurs, subalternes et des soldats ressortissants de l'Est du pays, comme du Katanga en particulier, ainsi que d'autres forcés à l'exil, loin de leur pays, la République démocratique du Congo. Considérant l'ampleur de massacres et tueries ciblées des Swahiliphones, notamment de Katanga, à Lubumbashi, Likasi, Kasumbalesa, Kolwezi, Kilwa, etc., par les milices du parti au pouvoir UDPS, dite Force du Progrès, Kamwina Sapu, incorporé dans les forces armées, dont celui perpétré à Bukama le 12 janvier et 14 février 2026, ainsi que des arrestations criminelles de jeunes et autres mineurs dans la collectivité de Tumbwe, en date du 18 février 2026, par la garde militaire tribale de Tshilombo, dite républicaine. Considérant les détournements sauvages des deniers publics, les vols, la corruption, la mauvaise gouvernance, le tribalisme et le pillage des ressources minières des pays et du Katanga, en particulier par M. Félix Tshilombo Tshisekedi, sa famille biologique et son clan politique au détriment des Congolais et en particulier des Katangais réduits en l'esclavage. Considérant l'esprit et la lettre de l'article 64 de la Constitution du 18 février 2006, tel que modifié à ce jour, vu l'extrême urgence et l'impérieuse nécessité, en âme et conscience, devant Dieu et devant l'histoire, décidons de mettre fin au régime de Félix Tshilombo par tous les moyens de droit, y compris la force pour sauver les Katanga et le Congo. De ces faits, invitons tous nos compagnons d'armes, officiers généraux, supérieurs, subalternes et soldats de rang de la République démocratique du Congo, en particulier les Katangais, humiliés, insultés et traités de clochards, ainsi que la population dans son ensemble, à rejoindre sans atermoiement le mouvement pour libérer les Katanga et le Congo de la tyrannie. Signé au Katanga le 21 février 2026 par le mouvement Debout Katanga pour la libération du Congo. Merci. Voilà baimbo katoti kolanda déclaration yaba rebelle oyo ya MDKC ya Katanga. Ndeko Jonathan Lumbila azali prophète te menazali journaliste
on a lukaka information pour na memela bino. Nazalaki koloba na bandeko Tshilombo boye. Soki mokonzi azali incompétent, incapable ya ko gérer parti politique na ye, akokoka ko gérer mboka te. Pire que ça nini, ndeko Tshilombo azokanisa ye na batu na ye ke Congo eza ya batata na ba mama na bango. Wana eza eloko mabe. Peter Kazadia ya loba makambo changement ya constitution. Nicolas Kazadia loba musu Kazadi wana musu Kazadia ke kotika référendum na kati ya parlement na biso. Tozali 120 millions d'habitants, plus que ça. Soki groupe moko ya bato elobi ezwa mboka en otage, balia kaka bango, bamelaka bango, ngai ndenge na zabwe na ko se révolter. Pourquoi na ko se révolter? Parce que Congo eza ya biso nyonso. Congo eza ya tata ya mutute, ezali ya mama ya mutute. Congo oyo ndenge basala yango pona Congolais nyonso asepela. Soki groupe ya ba individu ya ba incompétent bazwi mboka en otage, bazolia bazoyiba mbongo na biso ya kosakana te, alors yo en tant que conscience na en tant que Congolais okosalo babengi révolte. Révolte ya Congolais, mutu na mutu se révoltaka na ndenge na ye. Nga na se révolter politiquement parlant. Ça veut dire ba texte, ça veut dire moto, ça veut dire boyebi na ngai na tie yango. Nanga a se révolter militairement parlant, azui mandoki a commis rebelle. Bato oyo bauti komona ya MDKC, bango pe ba se révolter militairement parlant. Mutu na mutu akoki ko justifier o ba benga na lopoto frustration biso na lingala to baka kanda na ye na lolenge oya amoni ndenge ezaleli na kati ya constitution ya mboka na biso epesa biso droit ya kotelemela bato bazwi bokondi to pe bazali kosalela bokondi na ndenge ya mabe na article nango 64. Lelo soki totali gestion ya mboka oyo ndenge Tshilombo azomema mboka, moto nyonso azali conscient kotelemela moto oyo akotelemela ye. Donc rébellion oyo ebimi oyo na Katanga na lobelaki yango eloko ezo surprendre nga eza te, mais pire kozala nini mokolo bato oyo bakozwa bozoba bakei na texte ya référendum to pe ya kochanger constitution na Assemblée nationale, moto wana mboka kopela moto na ndenga kosakana te. Et puis bakopakata lokola bambwa parce que rébellion kobima partout. Congo mobimbe ezali na minduki, tozali na plus de 250 groupes armés na Congo. Pona kola musa rébellion na Congo ezali jeu d'enfant de balobara na lopoto. Ezali loko ya moke. Bato oyo bazali tellement mitezo sala bien te lokoso moyibi bazo kambambo kamabe mais balingi batikala na ndenge ya mabe bato to bakozwa minduki et puis bokopesa bango nde raison pona nini bazwi minduki contre régime ya ba incompétent, contre régime ya ba dictateur. Tshilombo osali biloko salaki soki pe mandat soki pe nini kanga bisaka kende mboka bakambaka yango boete na o babenga na bras de fer, mboka bakambaka yango na ndenge moko ya bien oyaki na facilité bima na facilité mokolo bino bato ya IDPS po bokanisa ba mboka Congo za ba tata na ba mama na bi mokolo moko na bino kosabo zoba amema texte ya ko changer constitution na mboka na biso moto kopela na mboka ba rebelle ko bima partout ezaka bato te bo mona na Équateur rebelle bimi na bandunu na porte Kinshasa ekobima na ba Congo ekobima partout. Congo mobimbe kopela moto muto ko gérer Congo ozate esika Tshilombo azomema balkanisation yango parce que comment bokoki kozala bazoba tina lolenge ya boye Goma Bukavu ba territoire ebele ya Congo ezali contrôlé par ba milice to ba rebelle yo vandi ozoloba na ça changement ya constitution pour osala nango nini mboka na biso tozali na pose ya réconciliation nationale, les vivre ensemble ndenge nini tokoki kovanda lo esika moko to kamba mboka mboka ezali nanu na tante ya ba bolole o ba memi ba texte ya rechanger constitution.
Alors, bino bozo sakana na moto. Eza kwa mwana, ao sakana na moto, o pekisa oyo kate akozika. Soka ziki nda yo. Chilombo kozika. O mato kitoko zika. Chilombo akozika. Il faut pe azika. Po matoi ezoleka moto. Balobi matoi elekaka moto te. Chilombo ozali matoi mangbangi. Ozali matoi mangbangi. Il faut ozika. Esiko kodoka yango. Soki babotoli okatanga mobimba. Ozangi mbongo. Ozangi lo meya ya kofinansier guerre na yo. Okosala nini. Osinye na bananga. Okosinye pe na ba oyo. Matoi ya Chilombo. Mutu akotikela bino mboka wana aza te. Muyaya bino nyonso. Nani akotika mboka wana? Nani? Eza batata na bamama na bino te bandeko na ngai. Hein? Boye baka peke batu pe bao souffrir mboka batu bao souffrir na tcheli bino na ebandele émission. Donc rébellion bimi na Katanga. Totala ndenge nini bakota kilelo. Totala pena ndenge nini désordre bimi na côté ya Fifi Masuka. Na betela bino esika rebellion ngo ezali to beta pe mbamo makambo ya Uvira to benda bilili oya suka siko. Vambe bien. Hapa tuko ni barabara ya Mitwaba. Penye panashukiaka mai yoyi paka kilalo. Kuna chunga intervention ya kutoka Mitwaba. Hiyo jinsi ya kuwapopola. Munguna Ajimi Kanyama Kasese anakimbia, tuko mu avance. Hii ni mtoni ya mai yenye inapita pa kilalo kya Mitwaba. Yoi ni kurbi konga etombe, konga inanguka. Munguna eko hapa, tuko na chunga. Ngara force Katange MDKC wanaume tuko na progresser vers Mitwaba, wewe na progresser. Tuna progresser ini maranfort zetu zenye ziko na kuya. Apa ndio parko kana? Generation basi na nyumba hii abate. Unayo? Naija. Basa kuna. Nipi ni milimetre na yo. Basa kuna, basa kuna. Rapide. Hapo malata hapo. Ndio.
etage, ile etage. Ile image na ya etage. Hii ya huko Mkongo hii. Nikaeni minute just. Kamanyola nako zinaanza hasi tu hapo, hasi Katogota washika mata Kamanyola hapa ndiko mbarabara tu hapo. Ndio ile mabali perdi zinaanza, watu wote wanaanza kimbia tu hapo. Banafika vraiment na shie, wanaanza kimbilia manyumba tu. Mawe. Ile 2026 hii. Tukiona tuifike kwa Mungu atasaidia. Njoo hivi niko na supu hivi. Ni za mingi ziko kama kenze. Ni za mingi. Sasa bwana wanaanza kukupa mananza ndio. Sasa wanaanza kurudisha huko. Ni za mingi sana. Wanaanza kisa dawa wanashaanza kukupa tu wanaanza retire bana. Sasa wale wafaa kule chini. Uvira sasa Amerika kule kama kule Uvira kwa wale wapika. Amerika wapika sasa mimi Amerika kwa mwao. Nakwambia juzi wanapitisha mama hizi zishaanza nuka, hizi ziko fata gari. Unuka manake sana. Maraka sio banaanza kukupa mara wala rezile watu yao. Warudisha. Ile bagari yenye balibana jana zile. Voilà baimbo. Rébellion oyo bomoni ezali kokende lelo ba avancer bakomi na mitwaba. Bazo ko avancer o pe tokolo bazali ko poussana. Bazali na balance roquette ndenge bomonaki bazali na mwa ba kalashnikov na bango bakomi na mitwaba. Nzela oyo ya bango ezali kokende ti Lubumbashi na Okatanga. Bakende kobotola Lubumbashi, babotola Okatanga, après kobotola Okatanga, bakosala nini? Bakopusana pona kokende na ba territoire mosusu. Donc bakabola Katanga ekomana ba Lualaba, ekomana ba Kolwezi, ekomana ba territoire ebele na kati ya Katanga. Donc rébellion oyo ezali kopusana, bakomi na mitwaba, bazo kopusana, bazali kopusana. Pendant temps wana pe Corneille Nanga azali kokota na kati ya Uvira. Lobi elekaki masasi ebetaki na ndenga kosakana te na ba territoire na kati ya Uvira. Donc ezalaki ya koyinda na ndenge ya kosakana te. Bandeko na ngai, mboka na biso ezali au bord o balobaka na lopoto ya effondrement. Tellement incompétence elati nzoto. Incapacité ya kokamba mboka elati ba to bazali kokamba mboka na biso kotina bulu yeke total. Pona mboka na biso ebima na kao o tozali kolobela bino. Na makambo to ezali koleka, ezali kaka dialogue. Dialogue yango pe eza dialogue mo ifo ezala sincère. Lokola ndeko Tshilombo respectaka eloko te, il faut na kati ya dialogue wana ndeko Tshilombo akende. Donc dialogue tokosalisa ezali dialogue otokoloba Tshilombo osali makambo na yo lokola ozali na confiance ya moto te, lokola okambi pe mboka mabe osali temps na yo.
Ça veut dire, et comme étant au Kangabisaka, okende. Okende. Donc, na ero tozali kolobalabino, katanga eza ya kopela moto, bato batomboki kote ya Fifi Masuka kuna, batomboki pona nini, Fifi Masuka buki banda kuna bango, alobi na banda kuna bango babuki buki wana, ke basali ezali place ya RVA, alors que na kati ya place au Fifi Masuka pa buki, banda kuna peza, me babuki yango. Bato musu bazali ko soupçonner que Fifi Masuka azali ko bongisa po amitongilila ye moko bandako. Mais ce qu'on a nazali ko tuna bato. Bino bozali ko sala contre mokonzi ya mboka to pour mokonzi ya mboka. Parce que ba jeune wana soki lelo rébellion ya MDKC koti ba place ya Luala Balkolwezi. Boko condamné ba jeune ba ko kende ko intégrer rébellion wana to bokolo bani. Bino moko bozali ko bebisa masolo. Bino moko bozali ko tia mafuta na moto. Bino mo boko pelisa Congo parce que yozo benga na mutu na ndako na opese place akovanda te opese eloko akolia te abota azana bana azana mwasi bakokende wapi bazana mboka na bango bazali na mabele na bango bakatange bo telema bakatange bo bunda contre régime eko nyokola bino na kati ya mabele na bino moko ba Fifi Masuka banani bazali ba complice ya régime oya ba incompétent oyo ko nyokola ba imboka na kati ya mboka na biso moko peuple congolais nyonso telema bisuko ozali to bundela mboka tozali na droit na biso pe to vivre lokola bato na dignité na respect tozali na droit ya ko bundela constitution ya mboka na biso to telema biso nyonso bisika tozali place nyonso ozali na lutu ozali na moto ozali salela yango pona ko sauver mboka ekomi air ya ko sauver mboka eza tant oyo congolais nyonso esiko ozali telema bundela mboka mboka ezali ko kamba mabe mboka ezali ko kende mabe donc ezali tant oyo biso nyonso il faut to sangisa makasi na biso to sauver mboka na biso to bundela pe bandeko bazali ko nyokoma pona mboka na biso mot d'ordre ya ndeko Jonathan Lumbila mwana mboka molobeli ya peuple aganara toujours lisanga tokolonga to bunda tokolonga mbote na bino bisika oto bozwami to pesi bino rendez-vous lobi pona ba émission mosusu mbote na bino. À partir ya Goma tokoki ko toucher Kigali wana akola la lisusu na ndako na ete akokota zamba. À Bruxelles, il a dit je n'ai jamais affiché une attitude belliqueuse envers le Rwanda. À la moindre escarmouche, Lissassi Moko Pade. À partir de Goma, Toko Kiko touché. Kigali Wana, Akola la Lissusunanda Kunayete. J'ai réuni deux chambres du Parlement, j'attaque le Rwanda. Obosani Lelo, Massabwale. Démissionner, Chilombo. Démissionner, Chilombo. Démissionner. Après vos propos, Monsieur Chilombo à Bruxelles, tu as dit nous sommes à deux pour mettre fin au conflit. Donc tu as exclu Washington, Doha, l'Union Européenne et le M23. Joseph Kabila condamné à mort pour des millions de dollars de vol pour un projet bidon. Mais au fond de toi tu savais que c'est Kagame les patrons du M23. Rudy Chamakuta et à Trésor Public Ngivi Chilombo. À Bruxelles il a dit je n'ai jamais affiché une attitude belliqueuse envers le Rwanda. Listeza et Belé. À la moindre escarmouche Lissassi Moko Pade. À partir de Goma Toko Kiko touché. Kigali Wana Akola la Lissusunanda Kunaye. J'ai réuni deux chambres du Parlement. J'attaque le Rwanda. Obosani Lelo Omasabwale Opa. Et je vais leur demander l'autorisation de déclarer la guerre. Aujourd'hui, vieux Fachi, tu as montré au monde entier la grande puissance du Rwanda. Nous sommes fatigués de promesses sur promesses, de voyage sur voyage. Démissionné Chilombo. Démissionné Chilombo. Chilombo. Démissionné. Moïse Katumbi t'avait dit à Oufouanye qui tout à fois Pepo. Papa Kitobo Walez à l'incarnation de la vérité. Gervais Kassongo Fundishe Kuloba restera toujours du côté de la vérité. Chilombo.
Baba Wakatanga. À Bruxelles, il a dit: je n'ai jamais affiché une attitude belliqueuse envers le Rwanda. Listeza et Belé. À la moindre escarmouche, Lissasi Mokopade. À partir de Goma, Toko. À la moindre escarmouche. À partir de Goma, j'ai réuni 2 chambres du Parlement. J'attaque le Rwanda. Obosani Lelo ou Massaboaleo. Démissionner, Chilombo. Démissionner, Chilombo. Démissionner. Obi, la moindre escarmouche. Lisez sur mes lèvres. Je vais démissionner. Demer Chilobo. Joseph Kabila l'avait dit: c'est toi le problème.